Bonjour à tout le monde, vous qui aimeriez vraiment immigrer ici au Canada, bino ba congolais tout oyo, bozoyo kangana ngongo, en tout cas je suis ravi d'être à côté de vous. Chose promise, chose faite. Je vous ai promis la vidéo, les vidéos en tout cas générales concernant la vie quotidienne des Canadiens. Je vous ai dit, je vous parlerai de l'immigration, comment venir ici, comment s'intégrer, les choses de base avant de venir ici au Canada. Alors, concernant le climat, toutes choses, en tout cas, toutes choses possibles, transport partout, en tout cas, je vous avais dédié, promis de le faire. Ça, la vidéo ici, c'est la première vidéo où je vous parlerai d'abord du salaire. Parce que si je vous parlerai, je vous faisais une vidéo de la vie, comment on vit ici, et vous donner envie de venir sans connaître les véritables choses qu'il faut que les gens vivent ici, ça sera peut-être une erreur pour moi. Alors je me suis décidé de faire une vidéo juste kaka pona ko pesa bino ba idéologie ba idée ya nini ya ba misala du travail, comment trouver misala, comment on paye les salaires minimum moyen et de telles choses comme ça. Alors la première vidéo ici, c'est juste pour vous parler du salaire minimum ici à Vancouver. Aujourd'hui, au moment où je vous parle, le salaire minimum, c'est 15 dollars. Donc 15 dollars, c'est le salaire base, de base. Ici à Vancouver, en Colombie-Britannique, c'est 15 dollars. Donc, ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit, kala mingi te ko ya ko mata na 15 dollars 75 ndenge na tozwa ko yo kakaka, mais en tout cas si tu travailles et que tu payes moins de ça, c'est contre la loi. Oza na droit ko ya ko porter compagnie wana nini plainte ke baza ko iba yo mbongo. Si ko ba salaire ezalaka na différence, toza na ba salaire autre babenga ka salaire moyen, salaire minimum na salaire nini maximum. Salaire maximum tolo baso annuellement en tout cas. Salaire maximum, nini yamutu maximum est à 574. Ce que vous avez un bon bébé par an, on a des actes au balobaka highest average. Bambongo ya salaire à l'icolouana est à par an, revenu no est à 574 000. Salaire moyen est à 129 000 par an. Naba yaba salaire pendant yaba tout yaba. Il y a un salaire de 15 dollars, on a dit 33 000 par an. Alors, déjà, on a aussi au moment que ceux qui ont eu un salaire, ceux qui ont une expérience, c'était qu'ils ont eu un salaire à temps de sous. Il y a 20 dollars, il y a 21 dollars, il y a 15 dollars, il y a 20, ils ont dépendu. Mais moyen mingi ils ont joué wana so que une compagnie a bien payé ça ba 30 ba 35 ils ont dépendre kaka na compagnie oko zoa pe musala oko sala donc oko futa mano ba mbongo wana so ki o multiplier par exemple so ba futi 25 dollars par heure journée moko ba tubasala ka 8 heures de temps zoa sika 25 fois 8 et pèse déjà 200 wana sika ko banda ko zoa 200 dollars chaque jour fois 5, pose la 5 jours par semaine. Donc, et comme déjà, on a fois 5 000 dollars par jour, par semaine. Calculer déjà, on a 4 000 par mois. On a ça, ce que ça, yomoko. So, et puis, on a moi si, azo salaye, puis azo za bambonga, n'engwana, en tout cas, beaucoup, ma même ta, na bambonga, bambonga moko boya bien. On a des salaka sika, koto yo na Colombie-Britannique. Bon, on a peiné ba bêtise été. Mingi za penza place oyo okokuta ba congolais té. C'était quoi okokuta ba camerounais penza té. Ba noir za na Colombie Britannique yango moko toza soki moins ya 1%, toza ku 1% té na population ya province Mobimba. Donc toza muké. Oyo za na posa ko vivre sika ba congolais baza té. Awo za place oyo za mboka na ye. Soki oza na posa pena ko vivre sika oko évoluer yo moko sa ba problème belé awe za mboka pena
esengeli okoma soki oza ko oyé oza mutolingi penda musala okose retrouver na mboko yango naza nayebisa kibino mboka na biso eza na probleme mutu aza na esprit ya kobima oyo alobi na bimi oluki mwa moyen na yo okoti na mboko oyo en tout cas soki otikali na Québec ba Montréal ba Toronto eza place okuta ba noir rebelle mais soki oyé na Colombie Britannique na ba Alberta ba côté ba ouest côté ouest ba noir ba zaka ebele te pe yango kuna nde ba misale za kapenza mingi parce que côté ouest nde poumon penda ya pays mobimba côté za penda ba nini port ya minene ezali port oyo penda ezolesa États-Unis ezolesa donc awa port ya awa nde port ya munene ezolesa Amérique du Nord port oyo ya awa na Colombie Britannique toza na banzete toza na banini ba pétrole toza na mine donc économie eza mélangé ce qui est bien pona mutu nyoso oyo alingi kosala musala se bomoni koto esika makambo ebele ba congolais alaka na bêtise mingi bokota leza bakota ya Montréal bakota ya Québec ba Toronto esika ba communauté na biso eza munene pe mingi mingi bato ya kuna je m'excuse vraiment koloba likambo oyo mwa kosala na bango ezaka mwa mobulu bango kuna eza place ya ba polémique mingi soki omoni ozongi kote Colombie Britannique eza ba province oyo penda na communauté na biso eyebani te ba province ya kote ya ouest eyebani na communauté na biso te parce que kote kuna eza place bato penza biso ba noir biso ba congolais toza penza te pe soki oza kote oyo oza entouré na bato oyo basalaka chaque jour yo pe oza obligé kosala kote mituka mutalo bato kozwa mutuka ndenge olingi ba marque nyonso olingi oyo penda okana te un jour okokumba okuta ngo awa donc coup de vie ndenge nini ndenge napesi bino pe salaire ya likolo cela veut dire pe coup de vie pe eza likolo ezo dépane na prof, nini cité nini okofana na kati soki ofani na centre ville loyer na yo pe kozala mwa likolo soki ofani na cité salaire pe kozala différent yo bino moko bokoprendre ndenge ezala donc kote ba loyer soki oza kozwa par exemple 4000 par mois exemple na pesi kaka 4000 par mois toloba soki ozwi ata loyer ya 1500 oza deja bien po oto ofuti loyer okotikala nona bambongo kaka soki imagine soki oza na mwasi soki odoza couple mutu na mutu azozwa ba 3000 ba 3000 na ye deja par semaine soki pa par mois soki boza kolue biloko ya 1500 donc botikali na 4000 mosusu oyo bokosala na bino makambo mosusu donc ba idéologie eza kaka bino idéologie eza kaka façon nini yo okoorganize makambo na yo eloko ezokamwisanga depuis nalobaki na kosala video ya boye bato ebele bazo bakomi koyebisa nga nde napesa bango connexion ya koya kotoyo nga nalobi na kobanda kosala bavideo sika epesa bino ba ide pe ba ideologie ya koya kotoyo me nga soki olobi nabanda kolukela nakoma neti mutu nakomi officier sika kosala elo bapapie ya koya kotoyo wana bosana na yo parce que je n'ai pas le temps naza na vio nazosala nga nazopesa bino banzela mutu ya kokumba sika ekomi yo nga nalakisi yo GPS napesi yo mapi ya koya eza boye na boye na boye mutu akokumba eza yo yo nde kodeside soki kosala nini kobenga ngai te nasalisi yo koya na kobanda ndenge nini parce que mutu na mutu aza na baideologie oyo asalela koya nga nakoyebisa yo awa eza boye deja napesi yo prix napesi yo deja basalaire ndenge bafutamaka koto ya minimum eza nango boye par année soki ozwaka mbongo ya moke penza ya ba minimum wana okozwa no ba 33000 par an soki ozwaka moyen ezo dépendre ezokeni ba 100000 ezokeni ba 70000 ezokba moyen toke basali moyen na bambongo wana nyonso ezokenda apeupre na 129 mais bato bazwaka penza ba patron ba PDG banani wana bango bazwaka ba 570000 par an donc eza kodépendre mpe na katégorie na musala osalaka mais bino nyonso boza en tout cas okoregrete na yo te eza nde beta boule ndenge bato nyonso babetaka boule ya kobima ya kokota place il faut kozala nde na esprit ya kozala nomade
ceux qui ont décidé que ça comme un nomade au kosala makambo et un esprit kaka biso ba congolais tous un esprit à kobanga tous un esprit à koloba chebiso chebiso ande chebiso yango salaka yango pe tindaka de temps en temps mutu azala na capacité à kobimater à kokende komeka photo za la esprit à komeka parce que ceux qui ont risqué te oko zape loupe mbate makambo nyonso faut ko risquer ko zwa risque na vie ba patron toza komona lelo baza batoza kobenga bango ba patron soki babandi koyebi sofu ndenge babandaki ba risque ezalaki na kati yo mutu oza na ba tunisie oza na algérie oza soki na cameroun oza na congo oza soki na france oza na belgique na pesi bino kaka na peseli bino mutu na mutu ebi esika azabe mutu aza na ba suède kuna ba danemark ba norvège différence eza kaka kote bandako mais bino bavi na bino eza deja bien kuna vie eza bien différence na canada kaka eza canada eza neti babengaka mboka kibebe eza mwana moke bandako bapesa ozomona ndako ya chambre moko eza mokolo nakomaki na europe nakende na europe na france ozomona ndako famille mobimba bazofana na kati en tout cas kote donc ndako ya mutu moko nde kuna tamusi ya batu donc famille mobimba batu 5 bazofana na ndako ya mutu moko na canada donc canada bandako eza mwa munene ba espace ezali penza soko zwi ndako na eza l'appartement eza la ndako pena ndako ndako ba en tout cas ba espace eza penza espace eroza oza na kati oza ko sentir oza ko mi sentir pena kitoko koto mutu alwaka ndako ba frigo ba top quality peneza na kati ba makamu nyoso ya bio zo sentir ke eza na kati ya ndako mais ba mboka misusu il faut yo moko misombela o mitiela mikoto makamu wana ata soko sombi ndako makamu wana ezalaka direct na ndako so makambo eza ebele ya koloba lelo nalobaki na kolobela bino kaka makambo ya nini oyo ya salaire prochainement tamo sulobi to samedi na kosala makambo tamo susu ya ba immigration basi jeza ebele oye koya eya kaka ekoya o na pesi bino kaka mwa cliché oza neti ebandeli na pesi mwa cliché kaka ya ba sal, ya salaire donc soki ozwaka mbongo ebele koleka mbongo nauti kopesa yo koyebisa yo yo nde okoyeba mais parere ndenge nalobi soki ba oza mutu donc bayibi yo mpenza bayibi yo ozosala na ba McDonald wana oza mpo mutu ya sika tamoso baopesa ba $15 mais bakompanie ebele efutaka nango kaka likolo ata soki wana nde basic salaire de base mais okomona bakompanie baza koengage bato na ba 19 ba 20 ba 20 kombie ezodepane na kompanie ndenge naoti koloba eza kaka mutu nde ele alingi azoluka mosala ozokota na internet eza kolakisa bakompanie na basalere bakofuta yo en tout cas bozala mpe bato oyo bomesana koyekola makambo ya sika anglais eza eloko oyo ezodomine monde mobimba mutu oyo aza deja libanda soit oza deja na age moko deja plus de 15 oza na ba internet na yo zwaka ta ya kokota ata na basite internet moko place ya koyekolaka ata anglais mike mike parce que monde eza koevolue il faut kosadapte kosintegre na bamboko toza kokende nazomona bato na france wana mutu afani na france depuis français na ezobonga te plus de 20-30 français ezobonga te parce que manque integration faut koyekola kosintegre parce que soki oyekoli munoko ya mboka esika ozokende yango nde kofungolelo mpe baporte donc bokontinue botala video kaka tina suka bosepela botala nee natie baplace ebele ebele nazalaki na centre ville nakei na baquartier awa eza centre ville donc nabetibeti momwa baturu mike mike natieli bino sika kolakisa donc a général ndenge mboka eza baapartema oyo awa chambre moko eza 2000 awa mutu ameka te mutu ya kongolais soit mutu ya sika eza na bakongolais mpe baza na kati wana moko moko tozali mais eza na baoyo mpe baza na cité mutu na mutu nde aza koyeba poshe na ye na place nini ya komitia ele aza kosala makambo oyo en tout cas bokontinue kaka bakestio eza ya bino basujet ezoya ebele ebele nazotanga na basujet nazotanga bamessage na bino na basi na nini nao boza kosigerenga ba makambo ya koloba ekozwata mais
il faut bon mais ça n'a pas calamité mama kamboué kozala pena na komanda basupe na ba plateau ba koya kolobela makambo mboka pena niveau ya awa donc beko sepela penza trop.